Fati papa okosa bino ba combattant IDPS. Bino boteleme ya Kabila dégage, Kabila longwe. Bosi okonzi. Etala bosota, taboy. Tala, osala bino boye. So bato poto bakima kanyamate. Bato poto bakima kasongote. Mais bakiti na kisasa. Bati komba IDPS basi ba poste. Mais bino moko ba combattant ba bunda. Ozo masasi ba beta last rocket na sasa IDPS ba kufa. Mais Fati abenga ta famille wana te. Pour ba combattant kufa ki na sasa IDPS abenga famille wana te ko yo combattant Fati ubela. Fati beto papa na ola muka. Combattant, combattant. Yo moi qui c'est ça. On tellement combat contre Kabila. Kabila Kendat, tu besoin de pouvoir. Mais bon, on a mis bana poto, ba frapper, ba couleur, ba checouleur. Et qu'on frapper que ça l'état. Oh, facha beni bana poto ba. Bandeko. Mbote na bino. Ba message ezapenda ya malamu te. Tous un message moi tindi nga urgent sobrata oboyebi ke sobrata ceux qui sobrata bana ko ganga awa kaza conseiller ceux qui porte parole ya Chilombo na minute oyo Chilombo a passé 3 jours sinon te akubomaye a passé 3 jours sinon te akubomaye voilà donc Luozi en danger zila to banana o Luozi bongo to tia Socrata voilà to banana o Luozi bongo to tia Socrata voilà total oyo après monsieur Holanda toujours à Luozi. Je vous fais les images de la situation qui se passe au niveau de Luozi. Voilà, nous sommes bloqués. Ça fait 2 jours. Il y a le bac, le gros bac ne fonctionne pas. Il y a un problème au niveau des gros bacs. D'ailleurs, on est en train de... Donc aujourd'hui, on a bloqué la navigation sur le gros bac. On a pris le bac, le petit bac là, mais il a essayé de traverser, mais il n'a pas pu. Il est d'ailleurs posté plus loin là-bas. Il n'a même pas arrivé là où il pouvait se poster. Donc la situation est catastrophique ici. Donc, il y a l'office des routes qui travaille ici pour souder le gros bac. Donc nous cherchons votre intervention étant que mon lobeli à Luozi, honorable Papimantezo. Je vous fais ça, je suis en direct de Luozi. Donc je vous fais ça. Vous voyez, nous sommes donc abandonnés à notre sort. Donc nous demandons votre intervention. Il y a beaucoup de véhicules stationnés ici. Donc depuis hier, donc les traversées vraiment difficiles. L'office des routes fait son travail ici, mais jusque là c'est un peu lent. Donc nous demandons votre intervention. Honorable, je te montre la situation est au niveau de Luozi. Le petit bac là, ils ont les Moussa traversé, mais il faut que tu me casses mon maza. Quand il voit qui d'ailleurs la situation il a fait la stationner. Donc aussi les stationner qu'on a zulu kuna, on a fait loi que là on ne sait pas qu'est-ce qui se passe. Donc c'est pour cela que je vous fais les images. Voyez les véhicules. J'espère que vous voyez beaucoup de véhicules stationnés ici. Donc, les camions bien ici depuis ma zone, Mazuzi, Bandu, Benaba, Wanda. Donc, situation, je dois vous traverser. Nous demandons votre intervention. Donc, excusez ces camions plus loin, donc, je vous fais les images pour que vous ça palper, pour que vous fassiez l'intervention. Voilà. Merci, honorable.
mona ndeti ba ultime bazongi ba mataki po bakende metie yatre moko abake munene zo sala te ekufaki honorable papi manjezo la pesa biso bambeki ko bundana mama bwekwa bolele mwena ko bweko pesa commentaire awo bolele mwena Fulo nyoso omona bauta balinga bakende bembe basuki na katikati bake memi bango do ereze chance ke fumu kimbango asale miracle yangonde ba incident esale mike donc basongi donc bakonja mboka bozo pena solution plus vite que possible bembe bele linga kezala ereze chance ke conducteur azalaki mayele ne azongisi bango Mama kweli kwa Mama Maria Songe mvumbi za zingi zikati kwa mwana Fetfet Mama mbogele nga me telefone déchargé mbeli Bona mbogele tiya Donc on se linga keza la bipembe bakonja mboka botinda baki asika sino toko vote bino lisusu mama bwa kwange wawe na bwabo bona kanga kama samina na kusako muna buto kidi tukati kwenda nsamu kakatuwa na bake muna kwenda kidi tata nsamu ni bakulu bateki la kana kudu bateki na yeto kutwala Alors, bandeko, tokoyoka Zebrata, suki Zebrata, oyo Félix Ngobo dans 3 jours, mais tout maintenant qu'on le Kamoluozi. Bandeko, mais salaire que tu as député zo kitate, il y a un ministre qui a matalibe komata. Et loko pamba na niveau ya luozi pona bato bakati sakabilo ko tondia na Hollande awa. Ba Congo tondi mbongo. Mais situation à l'ouosi. Mais cette situation perdure quand même. Ça fait longtemps qu'on a commencé à parler de l'ouosi, bac, l'ouosi. Jusqu'à présent, personne qui réagit. Ah, c'est triste quand même. Hein? Personne ne réagit. Dans le groupe, on a nyoso, balinga ko kufa. Donc, groupe, on a nyoso, moni, balinga ko kufa, na mai. Heureusement, commandant Zaki intelligent, azongi na bango bakuba mimi na katika client so avancer ki lisusu ne bakufi tala bande kunanga batu baza ko loba net bazo loba te yango bino pe fachi ya ye kuna bozo solusa ye tout ça boyi bosa ne ke ezai noka puna ba election eza ma mingi muto suto ozana ye kaka ti place zo kende ebele ba kufaga puna nzala do bazo kufaga boba bazo kufa Bokotala, Batumusu Baké la propagande ya constitution. Beti Bambabe, Bakimi. Bokotala, on va tout de suite dans l'examination. Bon, Zobarata, bazana conflit, na Chilombo, avant-hier, ça fait 3 jours. Pour na azana ba audio moko boyama be pour na Chilombo, à Kosoka Chilombo ke Ebunga. Na audio no bazolo ba il paraît mais boyo kabino moko que Chilombo na maman aime to aboma Tshisekedi ndege ya zoloba et cela n'engage que lui. Alors total anano kama biloko bongo boyoka Zebrata bango na bango siko ebandi ko yinda penza Zebrata yeyo o mususu nini
tout à l'heure, on se dit comme ça. Bandi kuna bazombo maye sikoyo na banzete. Alors nakola kisamote sionte YouTube yako bandeko oyo mboka ya ndenge nini okele pa wo kuna bazoboma bato bazokufa pona Chilomboko etali ye ata mukete yende problème na ye souci na ye à respecter les accords secrets. Bandeko soki ba changer constitution te mais ba boma ye soki ba changer yango te et uzala mabe. Bande kolanga botela kama place wana pont wana po basala yango awa eko coûter même $20,000 te place wana po basala yango kaka batila bato kama pont po baleka bato IDPS baleka eko coûter $20,000 te mais je sais eko coûter $20,000 te soki basombi bende na mabaya bien batia place wana eko coûter $20,000 te mais tala mitema ya bato kotia kama libaya moko kama place ka moko mususu azuisha saleki ya mibale ye wana kokwela mai na ba marchandise. Bande konanga o pays ya ndenge nini banani baza ko diriger pays oyo Nzambe ya liboso ezali Fatibe Exoso la muka sutuka muluma bakosana batombola Fatiba kokuta libanda tina kati toujours be moi maibe muko tombolu be le grand esprit be subwa bilumbu be soit mambo be mula kwa sebe le président le plus costaud du monde be asui pompola kelenda be c'est pour aller à Chibukondu be. Bandeko, je l'ai dit et je le reprends. Si j'étais moi Muluba, il faudrait que Sony. Soki ngana ki Muluba, il faudrait que Sony. Au moins ne balaki place wana, bazol ba fachi béton. Donc bazol chola. Oyo bomoni wana eza capitale na kati ya Kinshasa. Ndeko nanga atakutu bakora yango eza diabolique. Bambongo bazo futa ba oyebi pourquoi bazo futa ba député parce que mboka esimba bana ba député salaire na bango eza corruption. Premier ministre azo touché 350,000 premier ministre. Donc na 4 mois azo sala presque 1,300,000 na 4 mois pendant que les enseignants ne sont pas payés. Et il y a d'autres aussi qui ne sont pas payés jusqu'à ces jours.
Mais le Premier ministre, là, ça y est 350 000 fois 10. Fois 10. Donc, combien 3 millions 500. Fois 10, hein? Mais soit ça dit une année, à vous combien? Mais soit ça, ça a 2 ans. Ou un salaire net. Mission so kende wana. Mbongo. Mais le côté. Mais dit, comment battre cause la mitema mabeti na niveau wana? Ndenge nyoso peuple azomona ko etali bango te. Hein? Ndenge peuple azokomona etali bango te. Ah, nzambe nanga ye. Bon, botala bato bakira osala nini campagne pour na constitution na Goma. Voilà. Bandeko. Et c'est bien ce que vous comprenez. Makamako ça les est belé. Mais a terminé la constitution. Makamako ça les est belé. Pas si y a peuple. Pas si y a ndenge. Mais a terminé la constitution. Et c'est pour ça que vous comprenez le côté. Bakor secret balobaki il faut. Ce qui était à Italio. Ce qui constitution au changement au débat Italio. Parce que constitution ça va changer en gros. C'est ce changement qui va faciliter la balkanisation. Pas de mindele ba telemina na lobby tout. Ce qui a changé la constitution, il y a un et pas bakozwa likambo ya kosala balkanisation balamoko. Soit yemo pe ba bomier. Donc azawana donc azo comprendre té. Parce que la constitution est saluée le côté. Yo travaillez de battre bien. Mais muta tremika constitution. Ba gouverneur wana obazo ko signer makamwana. Gouverneur à chaque province et ko ela MAB. Donc ça la émission. Gouverneur à chaque province o yandimi ka ba changer constitution ba ko bomaye na mwasi na ina ban. O yambalo exemple la guitare, boko sa na mboka ndengona te. Boko sa na population ndengona te que bato mona ka passe na passe. Entre temps, bino boso ko lia, boza bien dit Bob Toyoka Congo FM 88.4, première radio d'information en République démocratique du Congo. Top Congo FM, le journal vous est présenté par Mami Tchela. Excellente condition d'écoute à vous tous. Dans la province du Congo central, le mausolée de Joseph Kasavubu, premier président de la République démocratique du Congo, risque de s'effondrer. Situé au village Lukamba Mbemba, dans le territoire de Tchela, à 215 km de Matadi, ce site historique et touristique est aujourd'hui délabré. En plus des fissures visibles au plafond, 3 têtes d'érosion progressent rapidement, menaçant davantage l'édifice. La situation est encore préoccupante sur la route menant au mausolée situé à 12 km de la cité de Tchela, qui est dans un état de délabrement très avancé. Plus de détails avec notre correspondant dans le Congo central qui séjourne dans cette partie du pays. Construit en 2006 dans le village de Lukamba Bemba, situé dans le groupement Singini, province du Congo central, ce site, censé incarner la mémoire nationale et rendre hommage à une figure emblématique de l'histoire du pays, est aujourd'hui à l'abandon.
Le toit du mausolée, troué, laisse l'eau des pluies s'infiltrer jusqu'au centre de la tombe où repose l'ancien président. Ces infiltrations ont causé des fissures, fragilisant davantage la structure. La cour, mal entretenue, faute de moyens, reflète l'abandon général. L'intendant du site, membre de la famille, exprime son découragement face à l'absence d'assistance des autorités. Nous avons besoin de l'assistance des autorités pour entretenir ces mausolées de notre grand-père. Les érosions aussi se progressent et menacent la structure. Julien Makaya, président de la société civile de Tchela, tire la sonnette d'alarme. Là où repose le fait président Joseph Kasavubu, le tout premier président, mais son mausolée se dégrade. Et même le groupe qu'on a donné là-bas ne fonctionne pas à cause des manques de la batterie et puis des disjoncteurs. Qu'est-ce que Kasavubu a fait pour mériter de tels traitements? Est-ce que c'est le cas pour le mausolée des autres héros? Élevé au rang des héros nationaux lors du 60e anniversaire de l'indépendance de la RDC, Joseph Kasavubu a été renversé en 1965 par un coup d'État de Joseph Mobutu. Décédé en 1969 à Boma, dans le Congo central, à l'âge de 52 ans, il repose dans ces mausolées qui, faute d'entretien, se détériorent chaque jour. Depuis le village de Lukamba-Bemba, Merdicita, Top Congo FM. Top Congo FM 88.4, la fréquence utile. Voilà. Allo bandeko. Na banzi ngonge koki. Poto yoka maloba ya ceux qui zabrata, ceux qui zobrata. Oyo banako loba ke ye penza mutu ya fati. Donc ba bebani na niveau moko donc fati alobi fo akitisa ye. Fati alobi ko il faut à mon cimetière. On a l'exemple déjà pour tel. Kabouya vraiment regardez Mbouy bomoni makombosali. Président de la République, pourquoi tombolo tala combattant na ndenge ba liba pour maï ba belima Kabouya. Bango na bango baluba. Ba beti lokola membre ya opposition lokola élément ya M23 oyo ayo kocha nyamu ya munamboka tala Pe Fatia kopesa rien ba ko dédommager pété. Fatia mystique hein. Moi non yo pas sur son moni. Fatia occupé été a kopesa épé rien. Ata maboko makasi zalaka. Ya baluba, elles sont moi. Ce n'est pas sérieux ça. Nous demandons ce solution. Bana bato bazali na mbujima ikuna kananga boyina bana bisasa. Lisu, surtout lisu. Lisu ya rapasi hein. Jusqu'à ce point vraiment combattre Et tokomesa na e. Allez Jobrata. Comment on est là là? Jobrata. Jobrata comme nangoyo. Zobrata. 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 Toyoka yosiko. Oh. Mbote na bana mboka na pesi mbote na kongole nyonso tout na kati ya mokili. Bande konanga ba kongole boyoka. Avant que Tshisekedi aboma ngai, il faut boyeba vérité ya makambo ndenge ezali. Bande konanga na 2015 président Etienne Tshisekedi atinda kinga na Afrique du Sud na kinde koyebisa peuple congolais ke azana deux ennemis na kati ya ndako na ye. Na salaki vidéo wana na 2015 ngai na sans rival. Na lobaki yango à partir d'Afrique du Sud. Babando tout nanga ba question. Na lobi. Dans le bikete président Tshisekedi azana deux ennemis na kati ya ndako na ye. Mama Mat na mbona na ye Félix Tshisekedi Chilolo. Na salaki ba vidéo wana na ba chaîne mibale. Sikoyo bande konangai awa Tshisekedi akomi président ayebi singa ke fona sala effort na longola vidéo wana na kati ya réseaux sociaux bande konangai nga vidéo wana na postaki yango te bato postaki vidéo wana bazali ezanga ite bande konangai wana ezali kambo ya liboso likambo mibale bande konangai Tshisekedi abengaki nga avant-hier na ba 22h07 nazwaki screen capture ya telefone na kolakisa bino bokomona bande konangai azoyebisa ngai ke soki na longoli ba vidéo wana te akosala nga mabe ya liboso eloko ya mibale bande konangai jour Tshisekedi Félix azosala ba réunion ye na mama na ye bazalaki na kati ya Bayot bazosala ba réunion ye na mama na ye
ngai nazalaki nsima ya payote nalalaki mpo ngai navandaki epa président Tshisekedi navandaki epa na ye epa président Tshisekedi navandaki epa na ye bato nyonso tu bayebi bareunion bandaki kosala wana ye na mama na ye président Tshisekedi azalaki ya kolala bandeko na ngai nazalaki nsima ya payote nazalaki na telefone na nga Blackberry na 2013 wana nazoloba na bandaki korecord bango makambo bazoloba me nalakisaki bango wana te mpo ngai na mama Mars to bandaki koyokana te na bombaki yango ntango Tshisekedi akomi président natindelaki ye baaudio wana na nimero na ye ya WhatsApp Tshisekedi alandaki baaudio wana Tshisekedi deja yebaki ke peti oyo aza na basekret na biso bandeko na ngai Tshisekedi apesaki nga mbongo ebele asombeli nga ndako na golf asombeli nga ndako mosusu bandeko na ngai noloba makambo ebele te me bona na ndenge makambo ezali Tshisekedi abengi ngai alobi ke dans 3 jours soki nayebisi ye solution te nakozala te alingi aterrorize ngai Tshisekedi yoka oza petit joueur epo oza petit frère ocomprendre oza petit joueur epo oza petit frère okoterrorize nga te ngai nabundi bamboka nyonso tu nabundi yango ngai Zobrata nabundi bamboka nyonso tu okoterrorize nga te soki naliaki mbongo wana eza mbongo ya mboka nalie yango epui baaudio wana nakotia yango na mokili mobimba bakoyoka yango kobengaka ngai lisupe te ocomprendre soki nalie mbongo eza mbongo ya mboka na ngai yo ozalaki na mbongo oyo apart bajina minene bazotambola na yango na Kinshasa bajina minene na matonye kuna ozolia supu ya imbwa yo ozalaki na mbongo oyo tala keba na yo kobengaka ngai lisupe te nakobangaka mpe yo te ocomprendre nakobangaka mpe yo te ata mokolo Jésus akoyana kobangaka yo te baninga na yo nde bazobanga yo ngai te Zobrata ngai nayebi yo ntango banda kolata bajina minene ocomprendre nakobanga yo te bandeko na ngai moto alingi aterrorize ngai alobi ke il faut nalongola video wana ezanga te nasalaki yango na makasi na ngai moko eza tata na atindaki ngai epo eza na yo tubu video wana moto alingi yango nakotindela yango akolanda yango mpe baaudio wana Tshisekedi liyoka na bandokosa yo ke esi ebunga naza na yango zela okomona merci beaucoup peuple congolais bopanza message avant na kufa merci beaucoup mais opesi telefone na yo te fali opesa telefone bon bandeko boyoki Zobrata nayoki mpenza ye moko alobi yango Zobrata donc aza wana ekomi ye opesi mbwa boyi donc Félix azoluka ye donc moindre faut pas ka bopa baza na ye alors so baza na ye likambo mosusu ekola te faut amona cimetière il faut vraiment amona cimetière botala basoda na biso nde baza kolia botala basoda na biso nde bazolia na guerre bomoni basoda na bino nde bazolia mawa na monde entier basoda baliaka nde wana baza te bakotrouve bango kaka na RDC voilà bandeko na ngai eza mawa sikoyo Zobrata akima epai ye amoni ke akokima parce que bakolukisa ye na ndenge moko akosakana te il faut vraiment amona cimetière voilà donc il faut vraiment amona cimetière alo bandeko nani natia oyo mpona tokangwana tokomi 0h nous ne faisons pas de surprise tokomi 0h12 vous pouvez voir à la
bato basouffrir. Oh, ngava pasi. Bato bakemba fort. Tiasa makambo. Oh, la vie est belle, ouais, la vie est belle. La vie est belle. Faut tout papa oui ma bien, la vie est belle alors que quand wapi na mboka nini? Hein? Faut papa maloba oh la vie est belle. Mais biso na Congo tout le monde la vie est belle en côté. Tiasa les poupées. Donc il vous fait de qui vous pouvez de qui vous fait. Moi, c'est Oh bena venu nous au monde. Yango ne bandi pena kuna basingana kuna la presse kuna. Zemona basingana kuna wana so dobido kuna la police. Yomo mona par rapport ce qui moula ou de betia wa. Inondation mona ebiso sala ba koto somo. Na comprendre ku de boutoir. Ce qui moula betia. Pour les max. Yango moni bougumestre na ngabo asene eloko moko te bougumestre. Tolembi bougumestre mo bekini bopete ngo biso mona wa te awa. Bon bande kuna banzi basalite ya mboka. Bosu umesai nango. Tala maza fosa betu mekumina. Maza mebola fulu kila betu. Nenu nata betu na nusambu kwa kuna bame. Kamaza mebola fulu kila betu. Bapasi mekuiza dia kana betu. Eh Seigneur. Bandeko na suki wana nzambe apambola bino na banzi boyokaki tochata mukelo. Les DG de l'année étaient un Kassai. On dit, c'est ça. Je vérifie, c'est aussi le cas, personne ne m'a contredit. CNSS, celui qui gère CNSS, c'est aussi un Kassai. Celui qui gère la CENI, c'est aussi un Kassai. Celui qui gère la Cour constitutionnelle, c'est aussi un Kassai. Celui qui gère la Cour de cassation, c'est aussi un Kassaïen. Celui qui gère la Banque centrale du Congo, c'est une Kassaïenne. Vice-ministre de l'Intérieur, c'est aussi un Kassaïen. Ministre de l'Intérieur, ministre des Affaires étrangères, c'est aussi un Kassaïen. Ministre des Finances, c'est aussi un Kassaïen. Ministre de la Justice, c'est aussi une Kassaïenne. Ministre des Affaires sociales, c'est aussi un Kassaïen. Ministre des Mines, c'est aussi une Kassaïenne. Ministre de la Communication et Médias, c'est aussi un Kassaïen. Ministre de la Santé, c'est aussi un Kassaïen. Ministre de l'EPST, c'est aussi un Kassaïen. Ministre de l'Urbanisme, c'est aussi un Kassaïen. Ministre de l'Agriculture, vous n'arrêtez pas, là vous n'arrêtez pas. Ministre de l'Agriculture, personne ne va, c'est aussi un Kassaïen. Ministre des Sports et voies de communication, c'est aussi un Kassaïen. Vice-ministre de la Défense, c'est aussi un Kassaïen. Vice-ministre de l'Environnement, c'est aussi un Kassaïen. DG de INPP, c'est aussi un Kassaïen. DG de LMC, c'est aussi un Kassaïen. DG de DGI, c'est aussi un Kassaïen. DG de OCC, c'est aussi un Kassaïen. DG de DGRAN, c'est aussi un Kassaïen. DG de OGFM, c'est aussi un Kassaïen. DG de FPI, c'est aussi un Kassaïen. DG de ONATRA, c'est aussi un Kassaïen. DG de RVM, c'est aussi un Kassaïen. DG de CNSS, c'est aussi un Kassaïen. DG de l'entrepreneuriat, c'est aussi un Kassaïen.